Merci mingi na bato nyonso balandaka Vérité Universelle. Balobi mwa modification mokie esalami na tokomi sikoyo na Vérité Universelle Live, eh? Ya le big boss, Maître John, eh? Motema ya mare Misha Misha. Babi mwasa boss aza boss, eh? Lelo ka nde na mesana komemela bino bama ya sika. Naza na moko, eh? Ya bagrand ya mboka na biso, eh? Na niveau ya art vraiment, soki trop mpenza we okosala mpenza bafan balandi nyonso émission Tout sauf rien, okosala bango plaisir ya kofongola vraiment caméra, bamona so nani naza na ye awa na plateau na biso, mpe nani tozobeta ni mwa masolo oyo etali art dramatique. Vraiment, bino moko bomoni. Bonjour. Bonjour, ma chère. Nga alingaka na se présenter mutu te. Nayebi ke bafan no déjà bango baza déjà ebele na miso, bazolanda bango moko déjà bamipesani baréponse. Yo sikoyo ose présenter kaka yo moko nde. Problème te. Nga Aminata son père, artiste comédien na bino ye, voilà. Vraiment, Aminata, lelo tokwei na mabele na yo vraiment ya Lemba. Tope kaka na Lembe, tosolo mamba Lembe, tosolo mamba Lemba. Babi théâtre, mamba ma théâtre nde babi Lembe bomi théâtre. Sikoyo biso mpe tokwei na kati ya mabele ya Lemba, mabele ya Aminata, eza esolo. Olembe bomi théâtre na nde? Babi baacteur ya Lemba ti bagroupe ya Lemba moto ebomi masolo ya théâtre. Kasi na ndeni nde naoluka nayeba ti na ndeni nde ebomi théâtre. Babi a na Lemba, soki producteur moko aye akoti Lemba, soki ozwa nde bagroupe mosusu, bato mosusu, bacommune mosusu, ça va. Mais soki kaka tie makolo ne na Lemba, azwi mwa groupe moko ya Lemba, donc balemba bagroupe nyonso ya Lemba bakomisaka producteur wana lokola bien privé na bango moko. Au contraire, biso producteur moko te na akota Lemba. Jusque là baproducteur ebele baza nde bakasafu, banini, bango nde bazokanga bako mpo ni biloko na bango baolinga balati bango bana Lemba. Bon, en fait nga kuna nakotela Lemba te, parce que nga na mwana Lemba te, nga na mwana Kauka, comprendre? Nga na mwana Kalamu. Lemba na ye koya na ye kofutela. Donc nga na mwana Lemba te, mais lokola nasali mwa 7 ans kote oyo, mwa ndeti identité, mais na mwana Lemba te, mais nakotela bana Lemba mpo nana mona na nga te. Oyo groupe no mpe eza na Lemba? Groupe na ngai. Na yo ojouaka, olongwa académie? Nalongwa académie déjà kala nga. Ça fait combien de temps? Naokeba une année, hein. Vraiment, une année okeba, une année. Donc après avoir kolongola Mirma, yo mpo olongwe no na Nalongola Mirma, groupe eza yanga mpo nga nalongola Mirma. Babi bino bolongola Mirma ti batanga balobi Aminata, batanga babi Blandine Mafuta, batangi troisième babi Chukelo Mboto. Te, moto alongola Mirma aza te. Mirma alongwa ye moko na eloko oyo asepela nango te. Mirma mokolo, Mirma mwa moke te. Babi bino nde bosalaka ke Mirma alongwa, boyebisa bisa président bamakambo moko boye, bafandisi vandisi ye tellement amona eke non, eleki, alongwe na ye. Maître de moi, omoni nga nde naza no de nature, nazalaka moto apampamba mo mpo nayebi ke nde nazalaka mpo nake toilette, naosenga motu nzela te. Ke mo nde naza na ye, nake toilette, naosenga motu nzela te. Nga moko nake toilette na makolo na nga. Donc nazalaka motu moko boye, nabombaka te. Banda nasala constant ke banque basalaka dépôt na retrait, nga mpe nakoma kosala bongo. So ekoti, fo ebima. Nga alalisa likambo te. En tout cas, so otuni nga de nature du sang, naza chaud, nakoka kobomba te. Nga so kaka nde mafuta ezalaka oyo ya ntaba, balia yango na moto, nga nalia yango bongo na l'essentiel na zika. Soki olobaki koyebisa président mpo Mirma alongwa, non, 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 bakosi. Baloba makambo eza ya solo, tokosala public te, toloba makambo eza ya solo. Leki na toyebi nalongwe mpo na boye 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 boye, esili, baobeto te. Toyebisaka public makambo oyo eza ya solo. Vraiment, namoni ka eza kaka Aminata moko, eh. Aminata chanza na ye kaka te. Aminata oyo babi na Académie des Stars, Aminata donc na académie, Aminata noti bato mal à l'aise. Aminata banga bachef te, basuspension aire nyonso. Aminata wapi? Okosenga makambo moko te. Sikoyo eza bato wana, Aminata ye bokosele makambo. Nazaka nde naza fille oyo namoni de nature naza short, mais na mosala en tout cas nazala yanke te. Na mosala soki oza boye, surtout na monde oyo, soki oye omimatisa boye, baobeto de marteau, okiti pa, esili. Monde fo ozalaka omikita, so omikita te, osala elo te, bakosi na bango. Sikoyo yo na ex président na yo Modero, boyeleli nini mpo yo longwa? Bon, en fait ngai na dadi toyeleli oyo te. Ngai moko nazalaki na mwa baproblème moko ya mike mike na ndo ya so répétition te. Epa na biso, soki oya répétition te, soit otourne lisusu te, soit bapesi yo congé moko boye, donc bapesi yo basuspension. Nde lokola bando oya répétition te, nde eza cause oyo esali ke ngai na papa tosala ndeti moko kobendana yango moi na vandi. Mais de omesano na basuspension, suspension turo nde yango esali kaka ki olongwa, omesana deya na basuspension. Ngai na basuspendaka nga, mais kosuspendre yango eza mpe ya ebele te. Basuspend nga une fois, basuspenda nga une fois mpo nakenda veillée te, mpo biso tosala veillée. Nakendaka veillée te, ndenge nazwi suspension. Mais nazali na mwa baproblème mo boye, naza quand même mwa, nakobenga ndenge naza mwa mokolo ya famille, et puis naza na mwa makambo ebele. Sikoyo namonaki na combine yango na mosala na makambo ya famille, elukaka ata mosusu esanga bien te, mpo tozalaki, nga naza nde naza boye na boko na baleki ebele na nsima. Sikoyo mwa baproblème mwa mike mike ya famille ezalaki, esalaki na moment oyo ta mosusu naza na famille, moyen ya répétition eza te. Ale ezocrée mwa makambo mike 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 badadi, mais yango wana esaliki navanda. Et puis eloko nayaki kovanda esu, ntango nabeli nde nazwaki repos, yango navandi, mais nazongeli kala mingi mpena te. Ozongeli no kala mingi te. Sikoyo obina a nazonga na supa dadi te, nasalaka bord na nga, po peut-être bachef baza kuna na omona, donc baya bakonzaka nga, esimba te. Donc nga comme nanga minata, bango balingi bazalaka likolo na nga, esimba te. Nga na ye ngambe esikoleka bango, donc nazonga te. Mais nga akufa mon général major, nakufa, nazala mokonzi na Académie de Star, donc ntina longwa nazala mokonzi na Académie. Oza soda molongo, mais ozalaka mokonzi mpo na kiteti na yo, yango esalaki ozala mokonzi. Kiteti te, naza pena, nazali pena mokonzi. Ozalaki nani? Nazalaki liboso kutu à l'époque. À l'époque balongoli yo. Ezela na sisela oyo oza calme, ngam na obetolo parcours na ngai. Liboso nazalaki vice présidente, nga moko na démissionna, nga moko naloba président, je te jure, je te jure, na démissionna mpona ekɔtaka bamakambo ebele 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 ebele. Nga moko nakɔta lettre ya kodémissionne ke naboyi na ngango, baolongola nga, batie nga, batia nga disciplinaire te, mpo esprit na nga so na disciplinaire, nakokimisa kumu, nakokimisa bato na 2 jours. Ya batia nga disciplinaire te, batia nga disciplinaire te, baotia nga social, balongoli nga na social. Ntina longwa moni, ntina longwa, nalongwa nini, Académie de Star nazala chef. Donc ya mode akoza juste obenge na émission, botuni ye, nalongwa aza chef. Donc koloba na nani, na Tuke, na Blandine, na ya mode, na bango nyonso toza à bon terme, mpo nga nde nazalaka, en tout cas nazalaka na problème na mutu te, sauf que soki na problème na mutu, na obeta yango fafa bona admission, na beti yango fafa, mpo aya esika okenda nga te, alongolanga te, naza nalongwa congolais te, alongolanga lingi belo eza te, aotikanga kaka congolais. Donc soki oyebisa ngai, ngai aza problème na bango te, mosala moto ekabeli biso, mais toa famille ti lelo. Ebo sikoyo sango etamboli, babi ozalaki na mbasu, tongi toyeba comme toza nao awa, est ce que eza rumeur ou bien ezalaki vrai? Te, eza rumeur te, wana ezanga momu nalobaki yango, mpe ezali ya solo. Oui, ezalaki ya solo, mais Dieu a fait grâce kebimi te. Ezalaki, eza mbasu, ezalaki eloko moko ezalaki yango déjà préparé déjà. Bato mosusu nde bamonaka biso boye na biloko ya mikuse, basepelaka na biso te. Aomona no eloko ya mokuse abi te, fio nde alata eloko ya mokuse, bozala na papa yango mpo alata so eloko ya mokuse te. Ok, ngam na ntango bandosala bamatière, makolo azalaka mpe asenga Nzambe ke te, ngai nalingi na nga sorte makolo, ngai asengaka na nga yango, bapesaka nga sorte. Yo osengaka ndeni, yo ozalaka mpo senga? Nzambe ate, Nzambe ye mo ayebike te, ah, fio alingaka baguo, fo nasali na baguo na bacritère o. Non, ye na mokili te. Ah, minata sikosako, non, ye na mokili te, mais oyebisi Nzambe pesanga sorte makolo. Donc eza bango ntango. Est-ce batangelaka nkombo ya moto abwakelaka oti nkombo nini na lokotanga? Nakotanga na tv te, obi nakotanga. Sani ya minata. Nakotanga na tv te bwani, obi leso toke na leta, leta ndimaka ndoki, toyebi epa leta ndoki ezalaka te. Epa na nga spirituellement, moto ayebisaki nga aza mosala Nzambe, atangeli nga nkombo ya moto ata, bon, toloba vérité, atangeli nga nkombo te, alobaki na nga boye ke omoni journal lelo ntongo, lelo tioko mabutu, moto yango abengwa na telefone, et puis ezala ekotone oyo eza mbala liboso abenga yo. Et puis effectivement, banana ye théâtre ti ekomi nde atikala abenganga te, baliboso abenganga mpena: "Allo, eboni ma chérie, eboni yo?" Nga binaza bien makasi. Otokomona na ngai, tomonana mpo tokewa disi, totambolanga na yo, otelengaka na ye, basoji banga na bien makasi, niveau naza bien, okocomprendre te. Na kati ya kuna oseka to akati appel. Mwasi to mobali? Mwa mwasi. Nabengi mama pasteur na nga, nabeti solo, mama te, na oseka bi. Bon, nga nayebi ekomoni te, so na bino aloba komona te, mais nabaki abenga, et puis abenga nga ti toko mabuta, abenga. Donc ezake moni ntina oza wana, ma chérie, meta ti olekaka te, biso eza motu mavanda baenga mpe nasepelaka na meta te. Pas de rien, bosala eloko. Ya nazwazwa yango, poudre na nga moko napesi moto atia, alaki abebisi yango, babwakeli nga makwanza. Nakende esu, nazwi miroir na ndako, naofutela, nazwi miroir, natiki na déplace, na bosana libanda, na déplace, retour na na ye, babebisi miroir. Natala boye, babebisanga, mais chance ka nde Nzambe asala makambo mpe nsima. Donc soki oza na épargne na makambo wana, oza attendre te, éteindre te pondo. Donc po zwa yo eza mwa mpasi na biloko wana, mais so mpe oza motu du domaine, oza na facilité kanga yo. Bo nde toza a tokita, vouloir ou pas, tokita, tomata, toa na deux chemin. Nde tozaka ebele, baza awa, bakendaka, ava kende asala tournage, nde akendaka mpa Nzambe. Eza ebele, ava ke tournage, nde akoti bamaison, bazali mutu aza na ndenge na ye. Ebele mpe toyokaka oyo ake, basokoli ye na mwa mare ne mo bakendaka korenouveler babiloko, basokoli ye. Mais sikoyo bino bato ya théâtre, basecret na bino mpe ebombana te. Omonaka suka sikoyo bakende ye mibale mibale wana, moko abimisi vraiment. Sikoyo, qui est derrière toi? Qui est derrière moi? Bato ebele derrière nga, bato ebele oyo derrière nga na mosala, bato ebele. Qui est derrière toi na makambo etali spirituel? Spirituel kaka naloba, baza ebele ti. Ozwi na Nzambe oye Yesu, omona ye degré ta Nzambe Yesu, ozwi baangelu, ozwi tata na nga, ozwi pasteur na ngai, après nga moko. Siko po combattre nga, foleka bato wana tout, après ozwi ngai, oui. Ono olobaka tika, olobaka nde nyonso bokomaka o ngai nda nsima na ngai Nzambe boye. Mais leo tokɔta na se kuna, toyoki makambo mosusu. Nga te, mama, nga te. Sikoyo tobeta masolo ya mosala. Osali groupe na yo moko? Te, nakoka te, na motema ya dansa groupe. Osali groupe te. Sikoyo ozotravaille nde mpona okaki oza na tournage, oza en plein tournage, otravaille ndeni? Bon, c'est pas la première, c'est pas la toute première fois nasa film. Nazala na Académie de Star, nasala film. Nasala film na nga, titre yango ezalaka "Pourquoi je suis avec". Nasala film, napesa dadi akotielaka nga mpe na YouTube, nazwi nango quelque chose. Mais oyo eza deuxième film na nga na yosala, titre nango eza "Compliqué". Mais sikoyo na film na nga, otuni nga te qui est derrière to na film, otuni nga kaka na makambo ya spiritualité. Ah, donc eza deuxième film na nga, mais naza presque à la fin. Naozelaka, naolingaka mingi mingi nde bayango nini, mo bacommentaire, mo basuggestion na bango esala biso bien, mpo bamonaka touti mpe le tête du savoir. Babido kuna sosi mayele te, seke oza zoba ya kobaka. Kuna sosi mayele te, seke babaka o buzoba. Sikoyo film na yo, travaille na nani? Nga moko. Travaille film na yo moko, scénario, makambo nyonso yo moko? Tunga moko. Titre nango olobi nini kutu? "Compliqué". Pourquoi kaka "Compliqué"? Aminata, Aminata, pardon, osomo ela, pourquoi kaka "Compliqué", hein? Mère Misha Misha, Aminata abi "Compliqué", hein? Mère Misha Misha, mwasi boss, aza boss. Aminata abi "Compliqué", titre film ene "Compliqué". Aminata, mpona nini kaka "Compliqué"? Oh, po eza compliqué te, po mokili eza compliqué o trop na vie. Nga bacompliquer nga te. Nga mutu acompliquer nga na vie aze te, mpe mutu acompliquer nga namonaki te. Bocompliquer nga na ndeni? Oh, sikoyo mponi yo koponaka titre "Compliqué"? Yo oza na complication na vie na yo te. Sikoyo otiaka titre kombo "Compliqué" point? Oh, natie "Compliqué" mpo histoire wana eza compliqué. Histoire nde eza compliqué? Nga nakanisi film nde mpenza eza compliqué, donc eza mpe compliqué. Donc vie nyonso tomo totamba moke eza compliqué. Ovanda na camarade moko, babeti oboko, eza compliqué ti. Ekasi ovanda na ndeko nako tobotomi po babeti oboko moko, ecompliqué o mutu. Donc ocomprendre te, oyo ndeko na nga toye te. Compliqué na compliqué. Donc so na bino ntanga kombo na bando obeta histoire wana, esila elengi, bozela bamona baosisa yango. Bayi bosisa yango. Bino baoyo nyonso boya na nzela, bokebe, "Compliqué" ezoya. Vraiment, qui est derrière toi sikoyo na film no "Compliqué"? Na nzela nde otunanga bongo wana mpenza, c'est mon papa chéri. Napesa wana bambote esika aza, motema mama Michel Misha Misha, mama e. Mama Misha Misha, nayebi ezalaka mutu moko, nayebi le big boss, maître John, eh? John, nga abengaki maître wana, atangisa na tableau te, maître makofi ezosaka obukani minu, bake batie mama bendele lokwa bakali nzali ya fier te, bukana nde. To na profit natia mpenza kaka to. Nga monaka se Van Damme, nabangi na tenga, oh, eza nde ye moko, nakase Jean Claude Van Damme. Maître. John Motema ya mama Misha Misha, babi mosa boss aza boss, eh? Le big boss Maître John, vraiment babi eh. Patron, donc le patron de leur patron, donc patron na biso aza patron, patron na bango. Oh, kana ndenge nyonso, oh, même otala somo, eh. Omoni nga neti nga naza a eza na bato mosusu balobaka trop, basala eloko te. Ndeti baproducteur mosusu baza wana na basuisse wana, baloba ebele, basala eloko te. Je te jure, aoloba ebele, akota bato baconflit moko asali te, ana eloko te. Nga te, Aminata, Aminata nde aloba. Nga te, nga naosala na ngai ka émission. Nga so boye bokutana, boyebike nga na nga respect, mais so omanke nga, okutana nango. Yo te, ndeni obangani? Nobanga te, nalobi na nga kaka ke ambamona nga. Mais toyoki lisolo ye aza bilingalinga, seke yo boleka. Oui, seke boleka yango, ozobanga, obanga mi ya mort nabi ye bongo na biso. Yango wana mpona bilongi ti, est ce que so amoni mpe yanga boye, ameka te? Ata na nde bato amoni ke bana bango esprit faible, oyo alenga mwa 50 $, mwa 50 €, mwa 100 €, mwa 200 €, mwa 500 € mpe na kidiba boye nde ozwa bango ti. Neti nga mpe nde nafandi boye, atali kabi oyo mpe na obanda wapi, na obanda mpe abandi na se. Chaussure alati eza combien? Elamba alati eza combien? Ya matiti likolo. Omoni ma bavérité mosusu toyoka na bapoto wana, mpo nga na bato na Swisse, nazwi basmith wanga, papa bio, mobala mwindu, nazwi bamate Mateus, mobala pembe na kati ya Swisse. Donc so babeto bahistoire ya bato mosusu, babengi amina tatala kolenga poto te. Bato mosusu baza awa, baintimidation, batrafic d'influence akala Mobutu ntango akendaki nde nango etikala ata moke te. Ndeti moto okoka nga a pena mpo ndeti otrafiquer nga, nayebana na nga te otrafiquer nga na nini, namoni na ngango te, po mobali na nga mono aleki yo na mosika wana, ojo me na basi na yo. Yango wana abenga patron na nga, aza patron ya patron na bango. Aboya asala mokili na ye, abengisa biso te, mpo Nzambe asala biso ntongo. Sikoyo yo patron na bango, ozala na problème na patron na bango? Naza patron, naza problème na patron na bango te, mais patron na bango ndaka na problème na biso. Lokola bato bako kosan charge na ye te, yango na lobi. Donc celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Donc oyo yambango ayambi et puis na après. Tozocollaborer na bango, yeba kosola na bango. Bozomona sikoyo nde bofingani, nde bofingami na bino pa epa Aminata. Soki mpe oza moko moi nde ofingami pa Aminata, bosoigne Aminata. Sikoyo toye lisusu mpa na yo, makambo ozoloba lisusu, ah, yo lisusu okomi na Maître John. Masolo yo na Maître John ya ndenge? Masolo ngai na Maître John eza carré. Nasalaki émission mo na concert na bino, Roline. Nabangi ne ya ngai eza na verbal, so ekomi ya kokoma na koloba. Bon, même ngai mobali na ngai ayebi ke nazalaka motu moko, nazalaka trop, nalingaka kozwa na motu mabe te. Dans la vie, on ne sait jamais, moto asungo oyebi ete. Donc Maître John aka nde aza mosika boye, nakozwa mpe problème mo basungi ngai ta mosuku eleka na famille na ngai. Donc mbongo ekozala te, ezala mwa ndeti mwa eloko moko boye bande kopanzaka biso, nde baproducteur mosusu bakoma kopanza bato, afuti moto etel pa finga intel, akangisi bato. Vraiment, kokangisaka bato ntina baniveau wana. Donc biloko oyo ezolekaka sale te, elekaka na matoi, nayoka bato tu balongwe. Donc baproducteur, yo mpe uti kuna? Wapi? Nga na Suisse, nasalaki na site moko epa Maître John le big boss. Nakanso mpo uti kuna, mpo bazowutawutaka nde kuna, bazoyela pia terminus na bango yango. Terminus na bango pa Maître John. Donc bauta super, baye terminus. Oh, mais Maître John, mais Maître, bon, Maître John na motema mawa, mais nde autorisaka nde babuzoba te. Ngai bayeke papa fulu, nayambaka nyonso, tosangani nyonso nde tokomi lokola ONG, toyamba bango. Mais oyo kose comporter mabe, azongi kuna a te, a toboyi na biso, a toswanaka te, a tosanganaka, toboyi na biso mpona toza teke oyo afundaki ete batindelaki convocation, biso toswanaka te, pardon. Convocation eza esolo? Moko convocation ezali, eza pena bandeko na biso babebana. Donc en tout cas ngai nazalaki dossier. Pare babi akaboli bacamarade ya bagroupe ya théâtre, omona oyo nao bazalaki bami, aye akaboli bango vraiment. Donc en tout cas eza maka masolo, ama masolo. En tout cas ngai nazalaki dessus. Moni ngai nde navanza motu moko takofuta mbongo nafinga exil, moto moko topesa mbongo nafinga. Mais soki bariashi wana nakosango te, ata ntaba swinga lokola ntaba oti koswanga te, seke nosango te, lokola ntaba swaka te, seke nosala te, seke abetanga nde maseke, nasango te. Nafinga ndeko na ngai, oza mosika, otindi ngai nafinga motu moko, bofuti nonga mbongo ya producteur moko boye, nayebi te oyo futi nonga mbongo mpo nafinga ndeko na ngai. Lelo so nakwei awa, ata mosusu bato wana kaka nde baosalisa ngai, eza na sens te. Ok, merci. Sikoyo masolo ya film, hein? Ebima quand? Bon, d'ici la semaine prochaine déjà, c'est bon. Po tobande, totournaki déjà ndambu, nakomaki 80 tableau, tosali déjà 70, etikala 10. Donc 10 wana tosisi yango lobi jeudi. Film eno eza na combien de volume? Eza naosala 7 volume. C'est 7 volume. Oyo nde makambo e oyu. En tout cas, boluka botuna oyu wana so tokola nani ela. Nga nayebi nanga te, nga alobi na kaka oyu. Eh, vraiment mabi wana Wabex Mafunga, vrai mungwandi, l'homme de Weston. Napesi yo bambote esika ozali. Eh, pourquoi pas na bato oyo nyonso balandaka nga, bato oyo nyonso basepelaka na nga, basepelaka na nga nde nasalaka mosala na nga, na oyo mpe basepelaka na nga nde nasalaka mosala na nga te, mais balingaka bamona image na nga. Ngai nalingaka bino, napesi nyonso bambote. Tozongeli yo lelo. Soki babi Aminata, bapesi yo, batie yo ministre ya Culture et Art, okende opona deux personnes, deux comédiens ya mboka na biso oyo bakoki koreprésenter mboka na biso RDC, par exemple na États-Unis, opona banani? Kopona na ye, kopona papa ex président na yo, dadi na yo Modero te, génération Modero kopona te, mpona bajeune fille lokola yo deux. Sila na Peshanga. Okimaka bon poigne e ya mina to mtia mabe eh. Soki obai mpona ongo mpona meme mosusu opona nini do, soki totieli génération te, okaka o ma bomengo o mama boye. Soki okimi na oka osangisi na oka les inséparables mibale, Sila na Peshanga, vraiment. Ok, toi na rubrique na biso vrai ou faux. Vrai ou faux, on répondra par vrai ou par faux. Vrai ou faux que Aminata azala makango ya Modero? Nazodeka faux wana, fo bakisala bafaux mosusu likolo, po faux moko ekoka te. Faux makasi, ata mokomoda, ata na ndoto. Vrai ou faux que Aminata aza lesbienne? Ya faux makasi, faux makasi. Vraiment, Aminata alobi c'est faux. Mpona bino botindelanga na pose baquestion, atikala kozala makangu ya Modero te, atikala mpe kozala lesbienne te. Ah, vraiment mwasi, eh? Mwasi mpenza oyo ya mwasi, eh, vraiment yango wana. Ok, Aminata, vrai ou faux que Aminata, motu mwa poto asengaka nzoto, otindele foto oyo ya nzoto na yo, eh? Eyaki bo mwasi na yo mpenza, otindela ye, yo boyi, atindeli yo sikoyo, abi oboya ndeni, yo bi te, nga na otinda te. Atindeli yo sikoyo bafoto ya moko baoyo bozalaka na bango na groupe ya Modero, atindeli yo bavideo na ye ya motakala. Faux, faux. Ata motu moko te batindelanga foto na ye, donc. Aminata abi c'est faux, atikala korecevoir bafoto ya motu moko te ya groupe na bango, eza faux vraiment. Merci mingi Aminata, tokomi na biso koshite. Est ce que eza na question moko olingaka bapose yo? Nga na pose yango, tolingaka bapose yo banga personne na bayambi ngai no mission non sepela bapose nga question boye, mais non, baposa yango te. Ah, bon, en fait na émission, eloko toyelaka eza mosala, eza mosala, eza vie na nga privé te, mais eza vie artistique na ngai. Bon, c'est bon, nga amoni opose nga nyonso, après que okokenda makambo anita, nga mona oloba na ngango makambo mbai na nga, nga mona oloba na nga, mpo nga mona asalelaki publicité nga moko, ata tuni te, nga mona asalelaki propagande. Nga mo naza nanga fani na ye, na vote na premier tour, na votaki kaka na batour nyonso, ye kaka ye manda ekosila jamais. Ya so wana sege vraiment nga alinga nde bato ya boye. Kombo nini nani? Mpo nini? Ebo sikoyo otuni mpo nini? Yo moko olobi na ngai o makambo mobali na ngai, sikoyo olobi te, olingi so otanga te. Po bakende na Facebook, baki oluka ye. Eboka soki ozala na Facebook, aya bami na oyo nyonso omona bami, okasa baa bami si bakotaka kotaka, balukaka lukaka, osola na nani mingi, baj'aime na yo ezalaka mpa nani? Yaya, nayebisa, omoi mobali na ngai nde navanzaka, nakotanga komoni na TV te. Omoi nde toza a ebele ka ndenge Aminata avanda na mwa studio wana, mwa teva place wana, ye aza nango te, mpa bo baza tv omoi bato oyo ozer te, etiaka tek tek, omoni bongo mama. Azwa ya koti, abeti mobali no masolo na ya lokuta na ya solo, kaka po aluka eloko eza uni ekoma séparé. Donc naa na ntango wana to atanga mobali nanga, mais place aza, ayebiki mwasi nalingaki mingi, ayebiki azanga mbanda, ayebiki azalaka ye moko. Et puis naloba yango bien nde naleka na émission so na système moto asengi okumona kopia nao te mpo na finge naa na mobali na nga. Donc moni mibali ya poto nde aza wana, bato nde hiver eza be baglace ese kotikoti mpona motu. Mais sikoyo yo azala we? Yanga glace ekotaki te mpo azalaka anti glace. Mama na ngai, o makambo, o makambo, o makambo, o makambo, o. Tala petit oyo na boye aza boye bongo na bongo, akozala ndeni acalculer na bafaçon tout. Ok, jo nanga vanda, abimi 5 ake mosala, ntango azonga na butu, abiki ah, momi nanga fa lia, momi nanga fa futa palin, momi nanga fa tangisa mwana classe, momi nanga fa sala bon. Comprendre yango so ozwi mwa motu moko azokipe yo, vanda na yo. Mibala poto ya bien baza, me ba escroc nayebi so okutani na escroc, ondima ata ayibi yo corps, âme, esprit. Bao bazalaka na cour ya divorce, tolinga to divorce, oyoka lisolo baa na zemi. Likambo yango ya divorce ezala kaka o divorce, biso toza na procédure ya divorce, divorce, divorce ye ti sukasuka tozonga likasa likolo boye. Divorce ya divorce ye ti sukasuka, oyo kaka o baboti lisusu, omoni tonga totika na biso, omoni lere toyoko kosutuka boye zemi. Donc il faut kozala mayele makasi. Nga aloba yango mingi, nayebisaka bafani na nga, nga mobali oyo nazala na ya mbala bato te, mobali na nga moko, mobali na nga nazala nde na bakini, naboti ne mwana, mobali na nga ke poto, tokabwanaka, tozala baproblème eza ya biso moko, etali mutu te, mpe tozongani na nko. Ndenge na poto wana bala. Abala te, mobali na nga. Abotaka te? Abala te, abota pe te. Omenga nayoka nayoka bamasolo kwa mobali no ndenge akenda poto wana, mobali no aswaka mwasi, bando afana na mwasi. Nga abala te, abota pe te. Mais bando afana na mwasi, oyebi ke bando afana na fille. Tikala kovanda na mwasi ndako moko te. Aminata, batango nyonso mpenza wasirika ye afandaki mpenza malila poto wana ezwa ye, osola na ye te. So nayebi so na mobali na ngai nde aza na alingaka basa poto, tondima mobali na ngai ti tokabwana ye, ayaka soka fille moko na Kinshasa, aprédote fille wana. Fille yango lokwa aza mal à la tête koleka ngai, donc amoni ngai na mal à la tête, mais na raisonnaka, azwi siko buta liboma, baliaka na fulu. Donc ngai na buta liboma ko ya telema kisi bapianga, nazongi ndako ye sene mpe bachaîne ndaboyi na ye, azongeli mwasi na ye. Mwasi yango mpe asalaka métier moko na ye? Asala métier moko na nga te, aza kaka fille bafille moko kaka, asala théâtre te, asala théâtre te. Vraiment, Aminata, oyo eza nde shosho. Totelema na suka mpenza, totelema bomona la folle Aminata ndenge azalaka. Ngai alinga ye mingi na ngai, alinga ye na rôle moko boye, aza mwasi mpenza, mwasi oselaki bo mwasi to na lesbienne. Nalingaka, nalingaka ye na bade rôle nyonso batie mama, nalingaka te, nasepelaka te. Ngai alingaka mpenza aya fille moko mpenza motu esalaka te, azo se déchaîner makasi, ou bien soki ajoue lele, azwa yango mpenza makasi. Nalinga yango te wana lela adi te, mozala na voix lokwa baya mibali ozalaka trop. Voix rock, mais voix esolo yango, voix bolingo yango, voix bamoureuse. Voilà, donc so moto abenga na sala kolana na osala yango te. Totelema yo, namoni lokwa nakangi yo mingi, yo se déchaîner makasi, nakangi kangi yo fort. Aminata, nakangi ye mingi, nde ezalaka vraiment. Aminata l'artiste, bomona sikoyo l'artiste comment alingi a se déchaîner vraiment. Oyo ngo osala nani? Yango banda na nini? Na nini? Yango banda na nini? Onayeba te, yo olingi na banda na nini? Yani eloko moko boye nayebi te soki olinga, soki obeta yango. Naza na pièce na bino moko mpo montere na bino moko boye, namonaka pièce na bino moko, ozala na petite sœur na yo, anofana na ndako no, yo koti na mobali no boye, okuta petite sœur atie musique, azobina, azobuka nzoto makasi. Yo yebisi esia oyebango lisusu, yo yebisi esia yo leki nga na obina tanda ozobina kuta otokatoka bina yango bongo te. Tala eloko nde babina, obeta yango propre moko na pete kaka, obeta yango propre mongo abe nzambe mwa mwasi adega. Siko est-ce okobandela mwa eloko wana? Ah te, wana ezali na film ete. Anga na danseuse te, nga na artiste comédien. Comment comédien? Oyo na mission na bike jouer lokwa danseuse, c'est pesa bafani jouer lokwa danseuse. Na jouer lokwa danseuse te, na jouer normal. Jouer sikoyo kilesbienne. Ya parmi babiloko ebimisa Minata. Problème te, wana na sa remplacer ba 7e. Te, wana o remplacer moto wa baba yaya. Bango après yo génération ba. Na jeune na yo momi na nga. Problème te. Kasi ya action, nazela action. Action. Oyebi kobeta fou. Obeta faux petit, baobetelanga masolo yo obima na bajo moko bata na sasi te. Petit, nga nalingaka yo. Nazwa ta na ngai, obimisa bambongo na ngai mpo yolia. Tala, moni so namoni so na jo na obeto makasi, ondima te. Omoni ye mpo ozaka moto ya théâtre. Vraiment, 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 vraiment. Aza moto ya théâtre. Vraiment, nayebi ke esepelisi bato ebele, esepelisi mpenza bafan nyonso ya Aminata oyo balingaka ye vraiment ase déchaîner. Bino bomoni ya nango naturel, ya ezala nango teke coupe action te, loba boye eloko osali bien te, balusa yango boye, ya eza naturel vraiment. Okoloba ni mpona bafani na yo? Naoyesa bafani na ngai, nalingaka bango mingi, nalingaka bango mingi vraiment. Nao tosala film mo nabetaki betaki bana mbanda na ngai, bato ebele bafingi nga. Yaya, nazala na nga bongo te. Nzambe Aminata, bato azali na bolingo ya bato, eza kaka rôle bapesa ye ngai. Mais est ce que naosepela mpo bofinga nga? Seke nakotaki na rôle wana, yango esaliki bofinga nga. Donc bafani na ngai, nalela bino. Donc so dega kolela wana, donc faut basa kolela so likolo mpo esala yango mwa kilo. Donc nalingaka bino mingi. Acteur na bino oyo, artiste na bino oyo, bosoutenir nga kaka, esanga bien. Vraiment, orelancer badédicace na yo epa banani? Ouais, naopesa bameilleurs vœux, bameilleurs vœux naopesa yango no na ma mama chérie Caroline Landu, Carla ya Sardou na Suède. Napesi su mbote na chéri na nga, mon amour bébé, nabengaki mingi rien que toi. Napesi babisous place aza, mobali azanga mbanda. Napesi babisous ebele. Chéri, nalela fort. Donc moto abetolo esoloki na bima na fi wana, akosi yo mwasi no makasi, mobali oti mokili ekufa. Donc napesi mbote mingi mpo mobali na nga. Napesi mbote mpe adrope nzau na mito babie moto aza caméra. Ngunza de la presse. Voilà, ya bongo. Yepa yaka ti. Ya bongwanaka, yeba yaka, ye mpo nzela yaka ale vena. Donc ya bongwanaka, ye moko ayaka journaliste, ye moko caméraman quoi. Napesi mbote pa Titi Kadima, napesi mbote Roline Tumba, napesi mbote pa Pat la merveille, napesi mbote pa Chana la terministe de l'amour, napesi mbote susu pa ya Guy Michou, napesi mbote pa vie na nga na États-Unis, Equaliser Kamo, hein, donc kamolize bango quoi. Napesi bambote ebele place aza. Napesi mbote ya mamama chéri Sharufa, mama chéri Sifa, napesi bino bambote ebele. Napesi su mbote na Jennifer Kabeya, napesi mbote na pire petite nanga princesse, hein? Princesse wana, princesse wapi? Princesse ka moko ya théâtre kaka. Donc wana petit na nga mpenza kati. Donc petit na nga, napesi bambote ebele. Napesi mbote na groupe nyonso ya Ilu Star, napesi ba bambote ebele. À mon bébé chéri Cornélie, son père, napesi mbote, voilà. Ok, merci, merci mingi. Yo wana vraiment, napesi bameilleurs vœux na nga na bato nyonso balandaka émission oyo. Mingi bosabonaka na site oyo, vraiment esala bien. Pourquoi pas aussi babi na bandeko nyonso tout oyo bazotravaille na kati ya Congo Suisse, napesi bino nyonso bameilleurs vœux, na souhaite bino bavœux de meilleur vraiment. Wana namoni su babi mère Misha Misha, mwasi ya boss, aza boss, na le big boss, maître John Motema. Mère Misha Misha, mwasi ya boss, aza boss, babi les patrons de leur patron, nde kaka Minata walo, babi les patrons de leur patron. Napesi yo mpenza bambote mingi esika ozali, vraiment bomesana nango. Nga moko Cour suprême na confirmant, bamesana nango. So ata baboyi, bayoka yango. So batamana, bayoka kaka ata mosika. Bayomona kidiba mpenza oka oh, les patrons de leur patron, voilà. Vraiment. Maître John, donc so boyi yoka, so nde atangisaka na classe, tobeta o mpena makofi. Yango mpo so omesani nango, toza mpena kaka awa. Vraiment, tokomi koshite, tokomi okóma na biso na suka. Balobi Shakira Gucci na kati ya Canada, babie Nzamba parfum, parfum nde yo. Bino tolimba mwa sola mapeka, botuna conseil epa Shakira Gucci, alakisa no parfum nini bokosalela mpo bolumba sola parfum lokwa ye wana. Namoni sobi otikali na bato. Natikali ko, natikali yesu, nabosani ye, pardon, na olaa pongi te. Héritier Minimbu, napesi bambote ebele. Flora Pambani, napesi bambote ebele. Donc Lumière Gabana na Irlande, napesi mbote ebele ebele ebele, voilà. Vraiment, tosi mpona lelo vraiment kande ezalaka.